Bonjour mes chers abonnés, c'est Octavie Top Mama. Moi, quand y a ma chaîne, oh, yo, toi, la rabine, bah, sango, y a bama, pouta, y a super, y a visco, original. Les gens, n'a pas, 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 donc ça la test est longue la bino au esa imitation ba imiter village molokai donc au esa ya moniato ba imiter village molokai original est yeyo ba mama siko tozo yeba tozo tala siko yo super ya solo na super ya moniato nga ya bino na lingi boko ya na libulu te tope boko ya na piège te mbongo esa passe nazana super ya moniato na super ya solo comment oyeba super ya moniato obandi essayez nabino topé boye bien nabino elongo imitation ya village molokai bon moni bino mo déjà na ba dessin donc imitation na ye o yaza original o yaza ya faux bon moni na imitation aza lo lenge kanu donc voilà to bandi siko na dessin to bandi na dessin bon moni dessin ya couleur couleur ya moniato azaka toujours na ba flash fo ezala kaka toujours eleka dose aleki si dose ya couleur na ye ta la dose ya couleur amalam basali économique ya couleur to bandina na tissu super ya solo pona koyeba na repesa 4 étapes hein bo saisir ngo malam na 4 étapes wana pona koyeba ata na zate to place okay connexion zate comment okoki ko s'en sortir yo moko super ya original libanda na kati azalaka lolenge moko bomoni libanda na ena kati azal lolenge moko do azal lis na kati du pareil pendenge moko na nini ya moniato azal empe makasi ya moniato azal makasi na maboko boko simba ye okoyoka ye azal makasi do izo sa lokola tisi ya métrage voilà wana premier indice deuxième indice na biso tozo lobela na oyo etali lisière, lisière ya super ya original, na lisière ya super ya faux. Oyo nazane na maboko aza ya faux. Bota la lisière na ye et puis to kolobe ya lisière ya original. Super jamais azala na lisière ya pembe boye ya mot. Na super ezala te kobanda bakoko na biso. Na super etikala kozala te lisière ya super azala ka toujours flou. Azala ka jamais hein, pembe. Donc pour na lisière wana deuxième partie. Lisière ya super so kozo sombo moni ya pembe boye mama. Ça l'attention, lisière à super azalaka pembe boyete. Toke si kona super ya original. Bon moni super na biso ya original eh yeyo. Bota la lisière ya super ya original. Lisière ya super ya original eh ya ngoyo. Bon moni super original lisière na ye aza flou. Pena ki flou na ye basalie lokola ba maya biki ba komi. Donc ba tie lokola mo ba basalite moko na lisière. Bon moni bino moko super ya original azalaka boye. Oyo aza pembe moi super ya original nde azalaka lolenge boye. Pona deuxième partie na biso, pona troisième partie na biso tozwi ye moniato na biso yeye. Tomoni na o etali etiquette. Ba etiquette na biso ya super ya faux. Super a faux botala bino moko etiquette. Ye aza vert makasi. Bota la verre ya original. Ye aza doré. Doré le quoi montre yo na latin denge zali. Eza doré. Couleur denge morona o ya original. Bomoni ye doré na yezo kende le quoi couleur café le quoi chocolat. Le quoi moi chocolat le quoi moi café. Bomoni ya soleil. Mouinda o ba benya o soleil. Hein? Moi ya super. Moi ya super. Eza denge morote na o yo ya faux. Bomoni. Bino moko. Eza ndenge moko ata soki mokie te. Donc, to longwe wana, to ye na, troisième partie na biso. Troisième partie na biso, tozo la kisa, super, numéro ya super. Komo koki koye ba numéro ya super. Super, asala ra toujours biso faveur, na ba etiquette na ye, na kitisi nan oyo ya fo awa. Na étiquette ya na lisière ya super topé na ba étiquette toza toujours na numéro. Aza na numéro na ye yango. Troisième étape na biso pona koye ba toujours tozo ko atame côté ya numéro. Super aza na numéro nde bomoni na oya ya faux. Na oya faux numéro ya super azali a batie 14
68 67. Toroluka awa 14 68 67 ezate. Donc aza ata mokiete na écriture nyaso to bakomi awa to moni numéro oyo te. Total la malame na bino numéro oyo ezate. To yesi ko na super ya original. A komi numéro na ye awa boy. A komi awa. Numéro ya super ko ye belango bomoni awa eza S 9304. Ate 9304. Eza numéro ya référence ya liputa o ezine. Azo reconnaître liputa o eza ya ye e ou tchepa na ye. Ako tcha yango kaka ni tiket te. Azo tcha yango na lisière lisusu ya liputa. To landye na lisière. To lukaye na lisière. Voilà. Azali awa. To monye awa. Bomoni elongo na bino. Hein? Total. Na lisière ya liputa bomoni. Ezali. S. S ndege za kikuna. 9304. Yepe awa. Eza S 9304. S yewana. Yepe awa. Donc pona koye ba super ya solo. Na zongi lisusu na o etali kache. Pona lobele yango quand même moi Nicolo. Na o etali kache. Bomoni kache ya original. Eza toujours nikie. Bota la oyo ya imitation. Ba bambi vraiment donc c'est comme si bazaki na besoin papier si là. Boy biblo ronyo surtout ya copie ba le kisaka donc ezaka toujours frappé nyo surtout ezo briller eza orte ba mama bosa la tension bongo eza passe donc ya mwana na suki wana lisusu te tout comme pe ba koki kokoli sa mayele topé voilà makambozé belé tozo salela code QR eloko o eza awa eko mema yo emema yo ti na usine na fabrique place nini oyo ezo confirmer liputa o eza kaka ya bango. Ba test onyo so za très très important. Zo téléphone na yo installé code QR. Code QR ezo travailler kaka na biloko eza original. E memaka batu kaka place na usine ya fabrique ya eloko ya kombo oyo yo okokotisa. Biso to kanga photo kaka to ko zoomer awa. Donc to na besoin kanga vis côté eloko donc to zoomer kaka awa zoomer bien na téléphone na yo kaka code QR oyo. Yeso ko zoomer ye na téléphone na yo okangi abimise lio mbala moro ke cet produit ou cet article est bien authentique et visco. Soki o télécharger akobimise lio na photo tope image. Soki téléphone no o sali ba capacité parce que ça a des possibilités na code QR. Soko oké na ngo plus loin eza ba demande faut ça la pour bimise lio na photo na dessin liputa oyo okangi. Mosusu pesoka confirmation oui c'est bien visco. Ces produits auto reconnaître en gros est authentique et original. Donc bah on y est surtout dans le bel 4e yasuka yangwana bokanga malam mama pour bo beta liba côté. Donc code QR na kolak sabino la sala mo essayage pour na bo yeba. Car rapport na bo yebi to pe ko sunga na possibilité mon sous ezali boye. Okoki ko za lovanda na Suisse, OK par exemple France, Belgique, to pe outi wapi oyebo e pa ta vie top mama. Oza la téléphone te to connexion ezate moyo tcha ba code QR ezate moyo sa la message ezate nanda kuna oso koza na liputa na ya super ya solo mema ya motambola na ona saki nga abino avana kende na company ya visco na mema liputa na nga ya kala na kenda na ngo inde nga wana na kei na komi kuna ba moni nga yango oyo koko wa kala oto na inspecteur ya eko inspecte maputa nga wana na zui lisière Natali bino mo bozo mone o eza ya kala depuis 2010 na somba liputa oyo bota la mosko na maputa oyo ebimi ya lelo ba ma esika ya moyo na zine ti example oyo biso wana bomoni lisière eza toujours salité lokwa kande na ebisa rabino lisière eza toujours salité bozo mona on dirait déjà ba lata donc Natali libanda na kati ndenge moko na simbi boy na zina simbi na yoki na sali boy na zui na sali na vérifié caché na sali malamu bozo mona na caché na sali malamu pona yeba toujours caché bozo mona oui caché za bien na monde vraiment usine na bango bazana maputa ya solo ya kitoko ale na zui liputa na ngai na ngumbi yango na ngumbi na zoni si na saki mbongo na sali nini na futi na ye na kimya na sali bino ba commande ya maputa oyo na teke la kabino, tope oyo, na la kisa kabino. Wala pona bato bazan la possibilité ya téléphone te. Mais soko na la possibilité ya téléphone na yo, oko continue toujours processus na yo. Ndenge na outi ko explique, boze lana de verrouiller téléphone. Ndenge na outi ko explique, awa, okoti na code QR na yo, ya ngoyo. Voilà. Na, explique no malam.
au code na code QR na yo yango ero oyé il faut toujours aussi ma téléphone au vendre c'est yango awa bon moni pour e capter le capter nante voilà et puis c'est un lien au kangi boye ko komela yo lien o ekomeli yo o cliquer awa ou cliquez wana et dimise lio visko pe ebisi yo vérifier eza a so ki lokwa place na za awa bomoni ebimise linga vérifier ebimise nga na liputa ona kangi photo dans ma photo kaka ya pambe ebimise nga na liputa na model na couleur et komi pe lisusu awa eza super ya solo bino mo bozo mona et komi linga awa bozo mona to bandine bandele botanga. Voilà, où est commis. Juste kaka na photo, il y a code QR. Bomoni, où est commis. Voilà. Et bimi se ngana dessin na biso ya liputa o ngala kangeli. Et en plus c'est souki wana te epesi ngana numéro fétiche. Numéro fétiche o epesi ngana eza numéro o yo na la kisi bino te parce que l'étiquette toza numéro o na la kisi bino ya liboso na liputa mususu, toza numéro mususu ya ngoyo. Numéro o eza a na liputa ya ngoyo e bimi se linga awa. Ezo reconnaître eli ya ngoyo e bimi se linga nyoso tu awa na se. E bimi se linga makambula bango nyoso tu ya ngoyo awa na se. Donc pona kolakisa bino tope pona koyebisa bino yo mama olingo somba liputa o sali processus oyo ekoyede yo ekopambula yo. Soki monike okoti na application na yo ya QR okangi photo boye apesi eloko moko te alobeli eloko moko te obimi na magasin na malembe sans kokosola ozwi saki na yo otena lipeka na malembe o chanze magasin. Soki monike oza na confiance te contacte Octavie Top Mama asala ka ba livraison partout ateka ka ba super ya malamu elingo lobate ke ngande munakangi marché ya ba super nyoso toza ebele ba mama ebele. Tozo sala musala oyo, tozo bunda toujours pona bino, pona kolakisa bino biloko oyo pe ya malamu. Soko za bonete na chaîne na biso s'abonner. Octavie Top Mama azote ka ba super hein, ya original. Ba super ya visco ya original na tekaka, na teka pe ba maputa deja batonga. Et puis voilà, vous pouvez vous contacter Octavie Top Mama ou passer ma commande na yo ou kozala décider. Pour na ba fête na bino ya ba mabala, pour na ba anniversaire na bino. Topé pour na ba mariage, topé pour na ba musique, ba réunion, na bino, ba convention ya ba mama. Pourquoi ne pas appeler Octavie Top Mama Bokozala de cité, ba ma inyo surtout ezali. Soki omoni ma imoko esepeli sio awa, ou capturer photo, ou tinde li biso toko répondre yo na stock sokeza ou pas. Vraiment, soki oza abonné te na chaîne na biso, je t'invite de s'abonner, ou partager pe lien. En tout cas, elon on se nga mingi partager ba lien oyo, et ko aide ba mama ebele ba koya na mutambo, ya liputa, ya fote. Vraiment, zamba ko pambula yo, to partager pe makambo ko sunga bandeko. Ko bomba video o te pona yo moko, partager parce que ngape idée on a eu exam et où tu es pas dans la tête lesquels toujours dans zela ya moto ba maman mususu basala qui déjà ba présentation na yango ngape na bina mimi la pe ba oyanga ba oy ba lingara ngai ba o balandaka nga pourquoi pas yo pe le quoi mon message nga le quoi na eu pas moto na memeli yo yo pe mema sango o yo partager vidéo pour la bande découpée ba bima na motambo ya kosomba super ya fo so vous en passe osomba ma pour tater. En tout cas je t'invite au zala soyez les bienvenus zambe a pa pour ba garde-robe na bino. Et ton dama pute le koumou, ou esa la ka fierté na bis. Donc voilà, moi li kanisi mouke na zaki nan woyako partage na bino. Nde yangwana, nzamba lola apambo la bino. Yo pe omoni video oyo, ko bomba yango te karapona yo moko partage pona ko edepe ba ninga mususu. Ata yo zate, yepe akende ayeba, ko somba li puta ye moko avec beaucoup d'assurance. Na moi li kanisi mouke o na kaboli na bino e longo. Ko moko kiko yeba super, ko moko kiko detekte. Comment au coquille qu'on kanga numéro ya super tout ça là eza ba ba, ba pièce important ya kozana ngona mutu pona oyo ba lingaka ba maputa mingi nzamba lola a pambola bino. Je vous aime beaucoup. Ba femme africaine ou ba femme congolaise, tout le monde hein, les angolais, gabonais, camerounais, peu importe, donc je vous aime autant. Nzamba lola a pambola bino ba garde-robe et ton dama puta ya Valère. Je vous aime beaucoup, je vous salue.